moninga nga na tango na suka yo koko talola moninga tango ya suka koko talola Excellent week-end à tous et bienvenue sous les vents du changement. Mesdames, messieurs, chers amis, j'ai dit d'abord merci à Dieu, le maître de vie qui a permis que nous nous retrouvions encore une fois de plus ce soir dans les cadres de notre émission sous les vents du changement. Et je vous remercie aussi de la fidélité que vous accordez à cette émission sous les vents du changement. Eh bien, après la peur du Covid, c'est maintenant la peur de la guerre qui s'installe. Une pensée pieuse à toutes les victimes des atrocités de la guerre à travers le monde, ainsi que toutes les victimes de la méchanceté des hommes que le Maître de paix, Jésus-Christ, accorde sa paix à tous ceux qui en ont besoin en ce moment, en ces temps cruciaux de l'histoire de l'humanité. Chers amis, chers fidèles, chers abonnés de Sous les vents du changement, vous étiez nombreux à réagir au sujet de notre émission sur le surpoids et l'obésité du samedi dernier. Et j'ai reçu vraiment beaucoup de feedback. Beaucoup de gens ont souhaité que cette émission se passe désormais en Lingala. Mais je vous avais bien expliqué que notre audience n'est pas que lingalophone. Mais je vous rassure que ce soir, notre émission sera faite en grande partie en lingala pour une meilleure compréhension. Car une fois de plus, je viens parler à ma communauté, je viens m'entretenir avec ma communauté dans ces thèmes que je vous amène ce soir, l'importance du testament. L'importance du testament. Alors, benga ndeko, benga moninga, yebisaye, maman Angélique Azali prête, aye pour Nakolanda, émission. Je vois déjà mon chouchou Jérôme Kanilongo qui est là. Hello darling, thank you for tuning. En tout cas, bo benga bandeko, invitez les gens, invitez les amis, parce que le sujet, notre sujet, comme d'habitude, est un sujet vraiment très intéressant, un sujet très important qui nous concerne tous, la communauté congolaise. Et comme je vous l'ai dit souvent, pour l'amour du Congo, je ne m'éteindrai jamais. Quand il s'agit de sensibiliser ma communauté, je serai toujours là. Quand il s'agit d'apporter l'information à ma communauté, je serai toujours là pour vous informer, pour vous éduquer, pour sensibiliser ma communauté. Alors, mettez les likes. Brigitte Madeline is watching. Voilà, je vois que vous venez de vous joindre à nous. Une fois de plus, je voudrais relancer ces chansons que j'avais mis au début de notre émission, parce que
à partir de cette chanson. Cette chanson illustre l'émission de ce soir. Donc, invitez les amis. Maman Brigitte, merci. Papa Jérôme Kani, merci. Bocha Bajem, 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 pour Nakotali Sabato, été, Tozali, live. Voilà. Donc, je remets la chanson et on se retrouve une fois de plus. Voilà, bonsoir une fois de plus, chers amis internautes, chers amis fidèles de l'émission Sous les vents du changement. J'espère que Bobengi Bandeko, Bobengi Baninga, Bokomi Ebele, Poto Banda émission Nabiso, Bomoni titre, Poto thème émission Nabiso Lelo, Tokolo Belali Kamboya. Importance, il y a pour ça la testament.
pour éviter le conflit, il y a succession, tombe le conflit, il y a héritage. Merci en tout cas na bande konyon so ba se connecté. Merci à kobenga moninga na yo, à kobenga ndeko na yo, ba abonné na biso bazali toujours fidèle. Naza komona bango na noté mais je sais que ba koya parce que bazalaka toujours fidèle. En même temps tozo tia ba j'aime. Na pesi biso nyon so mbote. Na sepeli sous kokuta na bino na poko na lelo na banaki koloba tout à l'heure. Et tozwa ki ba feedback ebele batu ebele ba benga ki biso a partir ya mission na biso ya samedi passé pona ko yebisa biso ete mama Angélique mission ezala ki kitoko makasi na memela ki bino emission o etali si obésité sur le surpoids ndenge nini esengeli biso ko batela ba santé na biso na kozalaka na taille na poids normal po éviter le biso ba maladie oyo na talisa ki bino ba maladie cardiovasculaire. Alors batu ebele ba sepela ki na émission wana pe baloba ki mama Angèle français le ki ebele esengeli yo lobaka ba émission yo na lingala po batu ebele ba yo ka c'est vrai omoni émission na biso hein audience na biso ezali ka kalingala fonte eza pe francophone alors pona ko luka juste mesure pona bandeko ya koto yo pe ya ngambo yo toko sala makasi penza makasi poto bana koloba mingi na Lingala. Alors na pokwa na lelo na yeli biso nini na pokwa na lelo na yeli biso likambo ya importance na ye poto solo la. Une fois de plus, les alliés interaction nabino nangai. To eko solo la pona likambo ya mama likambo etali ba conflit ya succession, ba conflit ya héritage tango moto akufi na sima ezalaka bulu yeke. Ma famille hein, mabota ekabwanaka. Ba famille ekabwanaka koswana, koinana, kobomana. Pour na makambo ya ba conflit de succession to oyo ba bengi héritage yango na ye poto lobela likambo oyo ya importance pour na nini esengeli to sala ka testament tango tozana na bon moy avant que makambo eya c'est vrai to komona ngona sima que même soit testament ezali ba makambo eya ka mais to kolobela ngo poto tala nde nini to ko éviter ba makambo na ba trouble eya pour na nandenge tango osali testament na yo na sima trouble eya entre famille to entre moine bana entre belle famille to kolobelango na pokwa ya émission oyo. Alors na yambo to banda ete to kolingana to définir ba terme hein ba terme na biso oyo to ko fanise la émission na biso na to koloba to kolobela likambo ya ba testament to kolobela likambo ya ba héritage ba succession ba conflit de succession. Alors to banda nini yango wana testament. Testament ezalaka document moko boye donc comment boko permettre que ba mo mosusi ya français kota parce que na koyeba vraiment te ko définir ango na Lingala na koyeba te vraiment ko définir ango na Lingala. Ah voilà, déjà na pesa mbangu bandeko pona ko encourager bino pe boye ba ko benga bandeko mosusu. Maman Nicole Mbele, bonjour, merci de venir suivre cette émission. Maman Tantine Pauline, merci Aya de connecter les gens. Maman Joyce, Maman Blessing, merci de suivre cette émission et de connecter les gens. Maman Naomi Lot, Eyadi Diana. Merci de connecter les gens. Voilà. Tolobi lelo tokolobe likambo ya importance ya testament. Mutu mususu akoloba testament. Testament c'est quoi? Nini yango testament? Alors testament ezali un document écrit na kati na yango mutu oyo akomi yango mokomi oyo ya document wana na loba na français bon na meka ko translate na Lingala hein? Donc un testament c'est un document qui est écrit dans lequel une personne désigne ceux à qui il laisse de biens et leur répartition et ceux
à qui il ne les laisse pas, car il peut aussi déshériter un certain nombre de membres de sa famille ou un certain nombre d'héritiers légalement connus. Voilà. Donc, dans Lingala, et l'inkoloba été, et testament, ezali document moko bakoma, ou ezali ko monisa, ou etalisi, batu oyo esengeli bazwa nkita bomengo oyo mutu wana akomi atikeli batu moko boye asali liste ya batu oyo bazali na droit ya kozwa bomengo na yeso ki azali susu na mokili oyo te pe na kati ya document wana pe akoki pe kokoma pe kombo ya batu oyo pe alingi kutu te basimba bazala na droit ya kozwa héritage na ye. Parce que ye moko a déshérité bango, donc alongo li bango na molongo ya baye o bazali na droit ya ko jouir na ba bien na ye. Voilà. Lokola émission na biso, tozali ko lobelango mingi mingi pona biso bato ya diaspora et puis beaucoup plus aussi pona bandeko na biso ya Congo, hein, na Kinshasa pe ailleurs na ba province na biso nyonso parce que ndenge na yebisa kabino toujours. Ngai naza mama Angélique Mbele ndeko na bino pona likambo ya Congo, likambo ya mabele, nakokangaka jamais monoko na ngai. Voilà. Donc émission oyo tosali yango pe pona bandeko na biso ya Congo oyo pe balandaka biso mwa mingi. Alors na yo ndeko zolanda biso soko yebi moninga wa aza na Congo, soki pe aza pe branché, aza connecté na Facebook. Rapidement, yebisaye, maman Angélique, émission, et si ebandi, boya kolanda, émission nabiso. Voilà. Na pesi définition, ya testament, une définition générale. Mais si ko e pa nabiso na Congo, tozalaka na code de la famille, hein, na mboka nabiso Congo, toza na code de la famille, o erejisaka, ba loi nyonso, o etaleli, makambu nyonso, kaka ya famille, ba makambu nyonso ya matrimonial, ndenge ba benga kango. Alors, na code na biso wana ya Congo, na article na yango 766, yango elobi ete, testament ezali acte personnel, hein, du decuius. Decuius eza terme moko latin, o elaksi en droit, la personne qui écrit en fait, le testataire. Hein? Mout o azali kokoma testament, donc eza acte moko personnel, acte moko volontaire, hein? Oyo ekomami na dekuyus wana, entre parenthèses, boyebi dekuyus wana eza terme moko latin, na kalato wana obenga bankuyu, donc nkuyu elaksi neti defunt. Donc bon moni place defunt, nkuyu na, hein? Na bana boma, bana matadi, tante loba mingi, anme mon ankuyu, donc défunt. Et ça terme moko latin, decuius. Voilà. Donc, dans le code de la famille congolaise, decuius wana donc défunt, avant qu'il ne devienne défunt, akomaka, document wana écrit, hein, akomi document wana écrit, pour na atalisa, nga itan wana rozalasu na mokiliote. So ki nazala ki na 10 livres, 10 livres wana, so ki nazala ki na ba na 5, na tiki na mwasi, boko zwa 3 livres bo pesi mwasi nanga, 7 livres bo kabolango na bana nanga. Yango code de la famille congolais elobi na article nango 766, hein? Sikoyo testament ezalaka na ba sorte ebele. Testament ekozala eza authentique, ekozala eza holographe, ekozala pe eza kaka oral. Mais ce qui est oral, il faut batumi balé, ba témoigner na testament wana bazala ba témoin tant que ça oral. Pour ce qui mutu mususu omoni aza susu na makokia kokomate ou bien batu mususu to yebi to zape na bandeko mususu na Congo ba kokomate na maboko. Mais aza na ba faculté mentale na ye en bon état to komona ngope wana ezali pe l'une des conditions pour na mutu kokoma testament. Donc faut za na capacité mentale en bon état pour koma pour testament na yo ezala valable. Alors na bandeko ba kokomate ba ko pe koloba na maloba tant balobi na maloba ba ko soit ko enregistre ngo soit mutu mususu akomi ngo, mais il faut ba témoin mibale bazala wana. Alors tomoni donc que nous avons plusieurs formes, hein? Il y a ba testament. Toko définir forme moko moko, mais na pokwa na lelo toko lobela kaka
En général, en grosso modo, tokolobe la kaka, likambo, ya testament. Avant tout le monde a yango, tokene sous kopé, ça va nde kombo, te va rejoindre à bisou. Maman, Jeti Kulenga, bonsoir, bonsoir la grande. Papa Wilson Kamalandoa, merci. Merci. En tout cas, bon invité, Batoui, et en même temps, bon tchaka ba j'aime. Bon tchaka ba j'aime, ba j'aime, ba j'aime. Tant, ou évitant, bozo tcha ba j'aime. Batou bazo mona, na Facebook, oh. Ba j'aime, on est comme ton débélé, qu'on a des nids de. Ah, ba za curie, ba yepé, ba yego tala, maman Angèle. Émission sous le vent du changement, Isali Live. Alors, toi qui n'est pas là, ba forme, il y a ba testament. Tolobaki, testament, eko zala holographe. Holographe, c'est un terme français. Donc, ce qui signifie tout simplement que quand un testament est rédigé par le testateur, c'est-à-dire Moutou Oyo Akomaka testament, Akei Nango Nandonterre, te Azui testament, Naye Akomi Naye Nandaku, Azui Yango, Abombi. Babengango, testament, holographe. Et ça, na testament, Moussousou Babengaka, testament authentique. Wana Sikoyo, Okei, et pas un notaire, Obandiko dicteye. Mais il faut batumi balé pe bazala ba témoin ou bien notaire mususu pe azala ou bandi ko dicté bango disons yo moko komi mais en présence ya ba notaire wana tango ba rédigé yango ba pe si yo tout soit yo komi soit notaire a komi mais il faut o signer yango na maboko. Donc comprendre. Donc il faut yo moko o signer yango na maboko wana ba bengi yango testament authentique. Moni holographe ou ami balé authentique yami sa toupe ezali testament mususu mystique boye kina terme testament moko mystique testament mystique wana ezali testament oyo à partir de son nom bon moni eza mystérieux donc moutou akoma testament na ye aye bisa na ye moutou te akoma testament na ye nandako azouango akangango bakadena akangango bakadena après tant wakangango bakadena un jour ake kopé sa yango na ake kotika yango epa ya notaire ayebisi bango testament oyo na yo pe notaire okoyeba te makambo eza na kati bakofungola yango kaka mokolonga na kokufa donc wana oyo ezalaka ba bombe ke moto atika kokoma ba bombe bokamwe ezomona testament wana donc akangi yango asela yango bakofungola yango kaka mokolo moto wana akokufa voilà. Donc, tu as trois formes de testament. Mais la forme est en anglais et belé. Le testament est sous les accords internationaux. Mais pour la tina émission, la visuelle est l'autre. Tu as un testament en général. Ils ont la holographe, ils ont la authentique, ils ont la orale. Pour la nini, ils ont important. Na bon mot, il y a mon tout. Et le testament, il faut ils ont la ka. Na outi, na zako rappeler que l'émission est parce que tu as makambo ebele kati na communauté na biso ba confie ebele ba tubazali ko bomana pona likambo ya testament et ça la vraiment pas si ba victime baza ebele bana baza ko souffrir papa bozala ki malamu na tata tata akufi bana batikale ka ko telenga na boye pourtant tata na bango tango azala ki na bomo ye bazala ki malamu metango tata akufi vipe sili pona bana wana tango mobali akufi vipe sili pona mwasi wana famille pe kaka ndenge wana donc yango ezaki très important to ya to lobe ya likambo oyo peut-être que na poko na lelo mutu moko akozwa mayele to peut-être azaka na likanisi ya kosala testament te abanda ko kanisa ngo deja je sais que na kibantu na biso ko lobela makambo ba testament tango obani ko kanisa makambo ba testament ozomona neti olingo kufa batu mingi bachaka ngo kate balinga pe ko lobela ngo te parce que bazo kanisa bazo attirer liwa. Or, ezali kan moko ya malamu ko salango avant bien avant que makambweya. To komona importance na yango. Alors to définir ba testament, testament ezanini, eza mukanda oyo moto akomi, na kati ya mukanda na alobi ngai mama Angélique. Na komi na date ya le lotoza le 26, le 26 février 2022. Na 17h 18h09 Nazana ba biloko boye Nazana ba mapango Nazana ba mituka Nazana ba concession Nazana ba carré minier tango na kokufa biloko nanga ekokende na songolo na pakala na boye na boye na boye nazwi na signer yango na komiango na maboko nazwi na signer yango nazwi yango na tie na envelope
Soit, dans une amona tiki na ngangon anda kuna bombango bamsunde balubaka, abombi amona se ambetu. Soit, na kepe pa notaire, na epse notaire, ngayi na komi testament ngayi. Tala ba volonté nanga après ma mort, tala testament nanga eko kende na batu boye na boye. Notaire, en présence de deux personnes, deux témoins, notaire a notifié ango, ba bombi ango na ba, comment on dit, na ba bureau na bango. Ou soit, aura lobengi batumi balé. Ngal ko na okoka kokomate boya kozala ba témoin ngai soki lelo naza susu na mukilité tala babilo ko na ngai ya ekozala ya mwasi na nga ya bana na ngai boye na boye yango wana testament siko héritage ezanini héritage eza tout simplement biloko oyo yo o décrire oyo repartir kati na testament na yo na document na yo wana yango nde ezali en fait héritage donc ezali nkita oyo tikeli batu oyo bakotika la nasima tango yo kozala susu na mukilite pona baboti ezalaka bana mwasi pona mobali par exemple tozo akara plus ka ya mobali parce que mobali c'est lui le chef de la famille et puis to monaka mingi na ba couple to mibali nde mingi bakendaka bato liboso pourquoi na explika ke ngona emission moko na sala ki sima pona kofungula parenthèse ba ndeko na biso mibali mingi baza batu moko ba mimona baza makasi c'est vrai les hommes sont forts hein baza makasi ce qui par exemple a ta problème moi souci moko ya santé ça la ye ba beta ango kara mais par contre moi cité moi c'est ata so avec kaka moi pas si moko boy eh ki ngo pas si eh boy na boy ata lino kaka lino pas si ata likolo ka eh chérie likolo pas si akosa ya nini awakende pas JP. Ba si un oscillateur wana pe msusu esala ke tango ake kuna eh ba yeko mona ena problème moko boye et puis ba ko soigner ango avant par contre ba mibali bazala kataza yo kané pasi akolobate tango ya ko lobase e komi déjà trop tard tango okene na hôpital boye msusu c'est déjà trop tard ake yango to mona ka mingi na ba couple ezala tana ba bisika to botameli hein o mona papa akenda ki liboso mama yesima mingi en tout cas na ba 80% des cas ce sont les papas qui nous quittent avant hein ba maman nde ba yakasima alors mingi na makambo pe ya testament c'est souvent plus les papas les parents ba papa pardon ba tu ba sala kango hein à moins que maman pe azala que azala ki pe na bo mengo parce que normalement on suppose que tant bozana na kati ya couple hein bo balani Bouza na communauté de bien. Donc, bilo kon abino, eza ensemble, eza abino mi balé, moi si na mbalé. Alors, tango, papa moutou a sala kango. Ozo mon. Alors, tango a sala testament wana, héritage wana, tout définir, eza li ba bien yon so wana eko revenir na bana, ton a moi si tango papa a zalité. Alors, wana to si ko pose si ko ba fondement na biso. Donc, to ko fande la li kambo ya testament, héritage, na ba conflit oyo. Et yaka kati na mabota. Alors, bande konanga to yebi ete, kati na mokili yo, eza na 5 étapes o to le kakanango na mokili. Omoni, moto tan wabota maka, ba étape wana ezali kobotama, kokola, kobala, kobota, pe kokufa. Na kobotama, to pona kangote. Mwana bota maka, apona kangote. Ako bota manali bota moko boye. Ako pona pete ya bota mamwasi to mobali. Ako pona te, abota maona, abota ma kongole, ton abota ma européen, ton abota ma américain. Eza akana pouvoir na bisote. Donc parmi les 5 étapes wana, yako bota ma, yako kola, yako bala, yako bala, yako bota yo pe lisusu pe yako kufa, muto azaka na kontrol ya 2 étapes dans les 5 étapes. Dans le 5 étapes, muto azaka na kontrol ya 2 étapes. C'est-à-dire, kobala, na kokufa. Kobota ma ezaka na pouvoir na bisote, to botami, to kuti ba parent, ou ba accompagner biso, ba orienter biso, ba laliki si biso nzela, baza ko ede biso, ba koti biso ba klas po lobito za la batu. Tango lobito koli,
to komina aja mokolo to zui ba propre zèle na biso to zui ma papo na biso biso peye to bimi to ke to ke koluka pe ya biso molongani to sali ya biso pe libota to sali ya biso pe fami to bandi pe kobota to zali kobota to bandi pe kokoli sabana wana après na suka ya bomo inyoso ya mutu ezalaka liwa esika wapi mutu moko akoyesha pe na yango te. Alors Nathalie Sibiso, le 5 étapes. Yango sikoyo, nakati ya étape nyon sowana, esengeli mou na étape oyo, ya moto tango yo koli, obali. Kati na étape onande to preparaka lobi. Kati na étape onande to preparaka lobi, na biso yeko zalandenge nini. C'est vrai que to yebi pe lobi to zana kontrol na yango te. Parce que lobi liwa eko kipe koya. Mais na tango nzambe ape sibiso, pe manabo moye, Nzambe apamboli biso na bana tobongisaka pe lobi ya bana wana ndenge kaka biso pe tang tobotamaki baboti pe babongisi biso po tokoma lelo batu. Biso pe eza na tour na biso lobi pe tobongisa ya biso bana lobi bazala pe batu. Ozomona yango babengaka succession. Donc ebandi na mosika epai ya bakoko, bakoko babotaki baboti na biso basalaki en sorte ke bazala batu lelo basala ete bomo ina bangweza la malamu. Baboti na biso pe ba ye kogota biso. Ba oriente biso. Ba akompanye biso le premier pas de notre vie. Ba sali ete toza la batu. Biso pe to longwe to komi. Indépendant to komi pe na etape oyo. Biso pe to akompanye batu mususu. Sko na kati ya etape wana nde. Nde mama elikambo. Ya emisyon na biso ya poko na lelo e fandi. Na kati etapu wana to preparaka lobi ya bana na biso ndenge nini. Lokola emisyon na biso ezali sur le testament, l'importance du testament, toko sible kaka testament. Mais mingi eza koloba, peut-être na ba emisyon mususu to roya kolobe lango, ndenge nini to preparaka lobi ya bana na biso, ben to zwa kaka kadre ya testament. Ndeko, na lolenge o koli, o amase pe ba trésor. Mais loko a to lobi ke, moutu tango a botamaka. Loko a nzambe pe asala, kolo nzamba asala, asala moyi. Moyi etani na tango, Moyi bande otana, to bande ko kende, to komina midi, moni moyi za makasi, za ko beta penza. Après, petit à petit, à petit, o moni na pokwa, moyi komiko kita, mwa molili ekoti. Ndenge pe na vie ya moto, ndenge zalaka. Ba etape ya vie ya moto. Obotami, ukoli, suka nango, ezaliwa. Sujet oyo eza vraiment sujet mingi tabou na bandeko na biso parce que biso nyonso moto oyo akolo bake abanga kaliwa te azate. Azate na mokili oyo moto nyonso abanga kaliwa. Mais toko échappé nango te. C'est une réalité, c'est une vérité, réalité kutete mais eza vérité. Nous tous nous y passerons. Alors, to prepara kango ndenge nini par rapport ya mapamboli o nzamba pesi biso na sena mokili, na o etali, ba succession. Tango bana ana bakotika la, ngai papa na kozala te, bana ana bakotika la kozala ndenge nini. Surtout soki bana ana bazana no mike, soki bakoli sa va, si y a un problème, peut-être qu'ils peuvent se débrouiller, mais soki bazana no mike mike. Bana ana bakotika la kozala ndenge nini, esengeli to kanisaka yango, tango tozali, vivre na se na mokili. L'importance du testament dans les conflits de succession. Na pesa lisusu mbote na bandeko ba yekota la biso. Jesse Matthew, hello. Hello for watching. Mama Delphine Mayala, merci de suivre Bobenga Batu. Papa Odon Pambu, les dépositaires. Donc, binonde bobo magabiso, to boma bino na ndenge nini. Est-ce que za réalité te papa odon? Est-ce que yo yebite ke ba papa mingi, na kopeso ata 5 ka o nga na yebi. Ba papa nde ba kufa kaliboso. Ba mama nde, na pesi explication sur le plan de la santé. Na pesi explication sur le plan de la santé. Sur le plan de la santé, c'est ça l'explication en fait. Papa odon yo soko yo ki paso ki n'aura pas jipi. Ou ki n'aura pas jipi te, ou bon ma rapasi na yopo lobi nga amou bali, na amakasi, na amou bali. Ozo mona, ou ki na rate.
Alors, voilà. Qui d'autre? Qui d'autre? Maman Agnès Toumba. Hello, hello. Joyeux anniversaire. Hier, c'était ton anniversaire. Joyeux anniversaire. Merci de suivre aussi cette émission. Maman Rebecca Nsouka, merci de suivre cette émission. Partagez en tout cas. Partagez. Maman Nicole Bossefo. Merci, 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 merci de suivre. Merci de partager aussi au maximum. Et surtout, Bobo Sanate, bah j'aime, bah j'aime, bah yaya, bah j'aime, bah na Congo, bah j'aime. Voilà. Alors, étape yasuka, étape yaliwa, mingi tu lingaka kolobelangote, to bangaka. Mais attention, to bangi, to kosuka kaka wana po eza finalité ya mutu nyonso. Eza finalité ya mutu nyonso. Na place ya kobanga, esengeli nde to preparaka. Esengeli nde to kanisaka nango mingi po to yeba, to kokufa ndenge nini? Tango tozo kokima yango, yango nde ezwaka biso par surprise. Mais tango tu penses à ça chaque fois, osa ko invite la mort, mais quand tu penses à ça te pousse à préparer ta mort. Ya ko pousser yo ko za en bonne relation avec ton créateur, ya ko pousser yo ba pe ko préparer progéniture comment? Héritage pour la progéniture na yo. Parce qu'en fait, si nous nous travaillons aujourd'hui, toza komi bomana, tozo kende ko sala. Tout ça là, en fait, pour la biso moko pe, mais beaucoup plus pour la progéniture na biso. Parce que bango ba oti ko botama, nous faisons notre temps, bango ba ko tikala. Donc tout ça là, en fait, pour na bana na biso, pour na génération na biso futur. Ozo mona. Alors, na Bible, ezali na ndeko moko, David, alobaki. Seigneur, apprends-nous à compter nos jours pour que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Tant aux alliés qu'on y ko compter ba jour na yo. Le kolanga maman Angélique n'a dépassé déjà demi-siècle. À nous on a refêté 53 ans n'angaï. Na yebi déjà que na komi déjà na pente. C'est vrai. Bon moi inabiso ezan na maboko na nzambe mais naza déjà na pente. Nazali ko kende. Un jour peut-être. Ozo komona. Et sengeli ko banda déjà ko think. Mokili na rotika ngo ndenge nini? Relation na nga na mokili na nga eza ndenge nini? E bongo bana na rotika na mokili. Na rotika bango ndenge nini? Relation na nga na bandeko na ngai. Na baboti na ngai. Ezali ndenge nini? Relation na nga na baninga na nga. Il faut to bandaka déjà ko kanisa yango. Non pas seulement pour la cause de cette émission, mais esengeli biso to zalaka vraiment to prépare makamu nyonso. Non pas seulement pour la cause du testament, mais tout prépare de sorte que tous allons en bonne relation na bandeko o tozali na bango elongo. Même si bino nani roi David alobaki que kolo telisanga lolenge nini, apprends-moi à compter mes jours afin que j'applique mon cœur à la sagesse. Alobi lisusu na psaume 39 verset 4 alobi Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie, quelle est la mesure de mes jours. Que je sache combien je suis fragile. Vie est fragile. Hein? Vie est fragile. Au moins, le quoi Azala qui t'attend malam, a tiqué la pe moi na naïe salo, roi Salomon, to yebi, to tangara, ba chrétien mingi, to zali na bango et loin, to tangara pe, ba ecclésiaste, to tangara ba proverbe, to tangara oui, ecclésiaste na ba proverbe, o roi Salomon a koma. Roi Salomon a lobaki, vanité de vanité, tout est vanité. Parce qu'il a reçu un héritage de la part de son père. Tata na yo abalaye kota lisaye que vie oyo eza nango tina te eza pamba. Ye moko pa yako sala expérience en tant que mutu na suka loba ki vanité de vanité, tout est vanité. Ozo mona. Alors, tout ça loba ke David alobi, Seigneur, apprends-moi à compter mes jours. Tout à la kaka, likambo oyo, et ningisa ki biso mokili mobimba pendant 2 ans, 3 ans presque, di kambo ya COVID. Combien de personnes sont mortes? Ba tu es belé, ba koufa ki à l'improviste, oh, ba kane a kite. Peut-être que lelo abande ki koloba. Oh, semaine prochaine, nako bana wokanisa na sala ta testament. Na makanisi na ye, azo travaye pour na bana na ye. Ndeye na lobi to travaka en fait pour na bana na biso. Abi, en tout cas, biloko wana ndenge eza wana, eza pour na mwasi nanga, mususu wana eza pour na bana nanga. Mais sans savoir que la mort eza ko gete, COVID a salinini, aye. Azwa ki tankoutou.
yako komangote, azwa kututante, yako notifié angote, ndenge na utope sabino ba forme, yaba testament, moussou seza oral, moussou seza holographe, moussou seza authentique, ndeko wana azwa ki atante, po asala, akoma ba testament na ye po atikela. Mwasi na ye, tobana na ye. Nasi mande kwa na akufi. Epesi mobulu. Epesi buzoba. Sirtu biso awa na poto. Na lobe la siko yoli kambo. Ya importance vraiment ya kosa la testament. E pui li kambo ya transparence na ba couple. Boza na kate libala. Mwasi aye baka vi ya mobali te. Mobali aye baka vi ya mwasi te. Toza awa na ba, toza na ba, ba compte bancaire. Mais na compte na yo ya banque, est-ce que moi si na yo ayebi compte bancaire na yo? Est-ce que moi si na yo ayebi password na yo, passcode na yo, code na yo ya banque? Parce que via cachette, transparence ezate. Mobali alinga ayeba te moi si na nga ayeba po aya ko contrôler ngai. Na pambola ka Nzambe po na couple na biso toza na likambo wana te. Transparence ezana na couple na biso na pamboli Nzambe. Mais ça na mabote belé baza kokuta na likambo oyo mobale azwaka mambongo na ye abombaka msusu na banka presentaka mwasi mwanda mambongo abombaka lobi likambo salemi ekwei banki lokola mobale atasoko za ka marié lokola lobaki te mbongo na ke na banki ba banki bazwi na bango mbongo eke na ba charité bano batikali na nzala bano batikali kokufa pona nini transparence et zala kite. Oza komona. Je me rappelle aussi, tant oza awa kokola, bandeko oyo boko se rappele, na période ya zairianisation, tant o président Mobutu, a changé ki, a koti ba zair, eza ma bote bele ba lelaka, biso pays compris, papa bomara, tala bomo ebele nanda ko ba franc, tokufa nzala, luka ke kota wana bank, tala mulongo. E puis, ezaka na bato o baza branche ba yebani. Soko bomba ki bambonge bele. Si tu li kambo, pa ba Kongo. Ako kufa nzala, me mwambongo neza. Eh? Bati ba yeba kate. Ba Kongo penza. Po naza mu Kongo. To perda mbongo e bele. Tokufa nzala. Toko mo saka na ba fran wana. Po mo yon rokot sa na banke zate. Ba o ba rokot sa na mbongo na banke. O ba zaka a branche ba zana ba tu na bango kuna na banke. Tu bebi sa mbongo kakandeng wana. Est-ce qu'il y avait-il transparence entre nos parents? Je ne sais pas. Mais lelo na olo belabiso parce que c'est nous qui sommes au centre lelo. Transparence et sengeli ezala kati na libota. Kati na couple. Pona nini eza important, yako sala testament. Tango tozali nan nabo moi. Ndenge na lobaki muta sala ka testament ezali mobali. Parce que l'homme, c'est le maître de la famille. Yena zali le chef de la famille. Na couple oyo. So ki transparent ezali. Mobali tango ako sala testament na ye. C'est sûr que moi si na yako yeba. Abi madame toko sala testament soki ngam na okende mutalibusu soki yo mto okende mutalibusu to amase mo ba trésor na biso oyu ata mwanda ku kaka ya pamba me bana na biso bati rofana na libanda te uzomona testament na biso yango yo pona libota na biso basali testament ba préparer testament na bango mobali asali yango mais dans beaucoup de cas tant mobali asala yango moi c'est yebakate. Mobali a koufi, par exemple, na ba condition Natali Sibino à l'improviste, to accident nanzela, moi si a yebite ke mobali nanga a sala testament. Surtout que, soki a notifia ki angote. Soki a notifia ki angote. Ete a bomba peut-être, a kundango na se a mabele. Bako ye bandenye nini, ki a sala ki testament. Mobali e sengili tango oza ko sala testament. Oza marié, oza na bana. Moi si na yo ayeba. Yonde mouto kokoma. Mais moi si no azala au courant. Ayebi peut-être à cause à la peine à copie moussous.
yenda koyeba ke mobali nanga sala testament boye na tango ya likambo au moins ayebi ndenge nini ako ki ko se défendre et surtout que ce qui est allé qui notifier donc azali na backup moko ya makasi pour yeba ko sungaye surtout que ce qui peut tiki na bana ebele ako suka ndenge nini na bana wana donc le belasi ko likambo ya ba famille o bayaka kokota. Alors, au nom de Jésus, Tokene Liboso, pourquoi rien retour à l'expecteur? Voilà, papa, na Olanda, yote, landa na nos émissions, toko diskite sima, toko lobelango sima, toko continue na nko lobela, importance, ya, pourquoi c'est important, et senge libiso, to sala, mibali, to, na katia couple, et senge libiso, to sala, ka déjà testament, na biso bien avant. Au moins, ce qui, par exemple, au sali testament, au cours du testament, lelo par exemple, en 2022, au sali testament, testament, on a au cours qui peut qu'on, comment qu'on update en gros, et que en 2030, aux années n'abo moïké, aux huit sous aux huit moussous, ce que on notifie qui en gros, aux années peut, n'a droit au qui n'est pas notaire, abi, ah, nazo update, nazo mettre en jour testament, nanga, likolo abi lo kona, na baki si sous bo mengo boye, oh, ekoti kala pa ba nanga, ou baki si likolo, donc, eza, e koki, koza la pe, comment updated, hein, et koza la pe updated. Alors, testament si koyo, na ka o ezali, peut-être mobali, a notifia ki testament te. Ndenge ezala ba famille mususu mobali tango akufi ale baye bimisa biloko nyoso kanga mama kanga chambre kokota te kokota na chambre te kanga chambre pesa biso fungola babosani ke azala ki mwasi ya libala babosani ke ye wana aboteli bino bana bazwi fungola bakangi babandi kofuye ndenge pe bafuya kati ba okende ko trouver peut-être na se ambete ba moni testament ezawana. Okay, c'est vrai, article du testament. Parce qu'on suppose quand même qu'une personne, a vraiment une personne réfléchie. Tant que vous avez, par exemple, Nabomengo, on suppose quand même que non, il fallait, a quand même testament. Ce qui va checker, pas un notaire, ils allaient quitter. Bakoluka partout, les moyens, bakotan là, donc sans remue ménage, n'a pas de chambre, bah document, bimisa, bah document, y'a mobali, bakoluka, ti, bakoke ne peut retrouver. Et si par ces cas, bah retrouver ce qu'il y a, testament. Et le konini etel sa ke testament wana eza valable. To au cas où peut-être ba trouver testament te famille et trouver testament te ba ko kipe ko kende ba fonde pe testament. Ba komi ba fonde ba tali quand même moi ba bomengo ba yebi oyo nde kwa zaki nango ba fonde ba komi ba kombo tango mususu ko to mona pe ba déshérité moi si ba tiki kaka bana to bango famille ba zui. Mais ce que tu y es, comme autorité compétente, tu y es, que le testament wana oyo ba ko présenté bango eza valide. Na tango ndekwa sili déjà ko kufa et que ye moko azwa ki tente a notifier yango. Pour na voye ba so ki testament eza valable, ba vérifia ka yango so ki eza écrit. Testament pour eza valable, testament nyonso, fo eza la manuscrit. Moni ndenge to taparate na ba computer, il faut ezala écrit na maboko. Donc moto o asali testament, il faut akomango na maboko. Il faut atcha date o ya komiango, il faut pe assigner yango. Même ata soki enregistre ki yango te, mais soki déjà komaki yango na maboko, soki déjà a data ki yango pe assigner ki yango, testament wana ezali valable. Alors na moment wana bokoki ko informer ba proche hein ba proche na bino ke oui testament yango yo tomoni akomaki boye na boye mais place wana déjà ekomaka problème parce que soki ekoyi na ma soki ekoyi ki na maboko ya mwasi ça va même ata ça va ata soki ekoyi na maboko ya mwasi ekomaka toujours ba problème na ba côté ya ba recommandation toko pesa ba conseil ndenge nini toko ko résoudre situation oyo ekutani ke o notifia ki testament te ba famille ba ye ko retrouver yango to ekoyi na maboko ya mwasi abimisi na famille non deko atika ye testament mais famille bandi marango kakate surtout so ki compte na bango eza repris na katite. Alors to lobeli likambo
il y a ba couple, il y a transparence na ba couple. Mobali ozana na comment ozana compte bancaire moi c'est bien goûté. Ou bien ba exemple mususu ndeko papa odon a pesa ka mingi awa bo vandi en couple. Ba bazo mona ke bo vandi en couple boza marié. Menzonga nde boza marié te pour des besoins sociaux. Bovandi kaka en couple mais mobali nda unaye mususu ezara kuna donc bovandi kaka comme de marié mais boza séparé. Bat bazo mona bino que vous êtes en couple mais bo vivaka na bino en couple été. Mobali adresse eza pa mususu, moi si adresse eza pa mususu. Mais vous vivez ensemble, vous avez des enfants. Na ka wana soki testament ezala kité. Bako reconnaître binoté, peut-être que soki comme na niveau à l'état a tranché quand même en faveur des enfants. Mais bino boza marieté. Bon mon était que boko boko tchabana na pitopale. Boko tchabana na kati a problème. Donc il faut transparence à la kati na couple. Tant que toza kokoma testament oyo. Papa okokoma ngokaka na kwa na yote. Moi si na yo quand même. So ki olingaka ye penza moi sino ayeba que il existe quand même un testament o mbali nanga akoma ki ayeba pe ba clause o eza na kati ya testament wana. Aza la pe na kopi na ye moko que un jour so ki problème et salami et koki ko sungaye. Si ko biso ba famille o tozala kaka tozelaka ndeko soka kufito ya poto wele la biloko. Est-ce que tozana mité mate te ba kende kwana abalaki ndeko na pe azana bana mingi bande ko mususu batika rabana bazana no meke. Omoni bozui neti kutu awa na poto zana baka ebele. Nde kwa kufaki awa na poto. Fami bazana Kongo. Bako benga mwasi ba ebisi ye. Mama kanga biloko nyoso wana tinde la biso. It vous oblige aussi. Binobo tinda yango. Yo tinda yango. Ochango na fret. Ba pesi yope mbongo te. O tinda yango. Sans rien laisser pour tes enfants. Sans rien laisser pour toi même la femme. Qui a souffert. Bozo la mkana tongo mwasi na mbali. Moko abimina tongo, moko abimina butu. Bozo kouta na kaya msusu, peut-être pour 2 heures. Parce que bozo travaye nengwana, pour na kouassure quand même avenir yabana na bino. Et après, koma na souka ke, souffrance nyon so wana, pas si nyon so wana boyo ki ensemble. Surtout na ma lili o ya poto. Na ba busy life o ya poto. Et lobby, fami ba ebisa yo mama, e bibiso to sa ba kongo ba yombe, biso to sakana kate. Kanga kaka biloko nyonso wana yela biso yango. Loko ape, tozaka na bobangi mingi. Yopo okangi ozo banga nene. Mama bate la bana. Lingala wana yango mingi ebimaka. Mama bate la bana. Bate la bana. Biloko wana foeya. Or, l'état aza wana pona ko protéger pe biso. L'état aza wana pona ko protéger biso. Et sengeli biso ko longola, ko banga wana, po Bible lobi, une malédiction sans cause, hein? Et si mbakate? Une malédiction sans cause et si mbakate? Soki l'État aza au courant ya makambo, l'État aza wana pona ko protéger famille, l'État protège ka famille, alors yo maman ko banga te? Na, parce que bangi kindoki, ozu bilo onyo sotiki. Pongo bana wana. Yo woboko la bangonde inini. So ki papa wana soma kindaku. Bongo bana wana libanda. Na bana. E bongo biso pe ba fami. Pona nini. Pondenge toza wana mutu na mutu pe toza na mabota na biso. Toza na mabota na biso. Bongi salobi ya bana na yo. Donc yo ovani na okaka wana pose lelaka. Onde kwa sali. Donc yo ovani na okaka wana loko omoni ke ndeko moko na kati ya libota nzamba pambolie. Ovani ka na kona ozozela ndeko wana akende. Pe mingi yango esala kamute mama be eboti mususu pe na kindo kibole ndeko wana parce que bozolinga bo hérité biloko oyo ndeko a atiki.
Et bongo yo pendeko, oyo nzambe ya pamboli ya pesi yo bozwi. Lelo biso toza ba témoin ya ba makambo eza ko salema autour ya ba succession oyo. Et pesa biso mayele, ndeni to ko agir. Soki obotama ki na libota nzamba sungi yo, apesi yo bozwi. Yeba pe ko kabila bandeko na yo. Yeba pe ko sunga libota na yo. Yeba pe ko sunga baboti na yo. Soko za bambongo ebele, tongela mama na yo, tata na yo, lupango. Sunga pe bandeko na yo dans la mesure ya ba possibilité na yo, sunga bango. Po longo la bango makanisi wana mabeke lobi. Ha, ye wana zela kaka. Loko za bambongo ne aliaka ka ye moko. Ozo tonga ba imeble ebele, me fami na yo okipakate. Osomba ba mituke ebele, fami na yo okipakate. Yo kanje osa anini? Misusu kutu basi oyo ya ba ya ba kupla ndengu wana. Ba ina bango ba okansa eke mwasi azo konseye mobalite. Ah, c'est la faute à la femme. Me mibali musu baza ba dictateur, hein? Ofandi na kati ya ndaku, ofandi na kati ya libota. Nzambe soka pamboli yo apesi yo. Nzamba pambola rabiso poto za apeli pamboli pona bandeko mususu. Ozamba baboti na yo, lipamboli no wana pe, sunga bandeko na yo. Sunga baboti na yo. Longwa la bango makanisi wana. Et puis il faut peto zala na courage wa ko rappeler ka mabota na biso. Kingai nazali pe ko na pesi bino oyo. Mais boye ba pe na boti bana nanga. Quand jour soki nazate, naza ko travailler pe pona bana nanga. Nenge bino bo travailler ki pona nga bo komi na koma ki moto, leyo na longwa na maboko na bino za tango na ngai. Poto perpétrer perpétrer comment? Progéniture. Bana pe na tour na bango tango baza komona bizaleli wana tango pe bango bakoya bako perpétrer ango. C'est comme ça que le génération se succède, c'est comme ça que ba kombo etikalaka. Oh famille wana famille kani na pesika reference ya mbali na nga famille kani. Ah famille wana famille mbele. Ah toyebi koko na bango azalaka boye zomona. A partir ya bonne marche wana famille ezako perpétrer. Alors na ba couple otika bizaleli wana ya ba cash cash poto moni ba conséquences nango ebele basi ebele batikali maboko pamba parce que mibali ba fongomala ki bangote to mibali mususu pe batikali maboko pamba okau mwasi mutakeli boso et que mwasi azala ki pe na bozwi mbongo wana eke ina l'état surtout a na poto eke na l'état soko déclarer ki ngote ki ozala na ba saving na yo na compte. Tant que vous déclarez ngote, bakozela, soki moto azate, mbongo wana ekendaka yango bapesaka ba banani, ba charité, yango esungaka ba charité, ba mbongo wana. Mais pourtant yo, ozaki na mbongo, bano batikali bakomi kokufa nzala, bakomi ba chege, bakomi ba homeless, donc sans abri. Et pourtant papa na bango, azaki na mbongo. Azaki pe ko travaille na makanisi. Azaki ko travaille po na bana na ye. Mais azwa ki idete avant. Asala. Comment on dit? Azwa ki ma yelete. Ke abanda deja ko kanisa. Ndeni na koki. Ko redige testament na ye. Po natina ya bana na ye. Toloba ki to lobe la pe. Lisusu problème ya assurance obsèque. Tolobeli likambo assurance obsèque. Pourquoi? Parce que na cadre kaka ya makambo ya testament. Tant batu basala la mingi ba testament okoki pe ko assurer comment on dit? Ba funérailles na yo. Neti awa na mikili ya poto partout d'ailleurs dans le monde. Soki olingi okufa, pardon. Okoki ko préparer comment ba funérailles na yo monita mutu akufi ndenge basala ka ba matanga kosomba ba cercueil ko louer ba comment ba pompe funèbre morgue sika ba kotia yo et puis cimetière place ba kokunda yo libulu donc ba prépara kango déjà zomona eza pas important yango na linga ki pena lobela na poko na lelo eza pas important ko assurer ba obsèque na yo. Pourquoi mingi parce que tomo naka après la mort neti awa na poto na communauté na biso eza bibembe mususu
et où mela na ba mort gebele pona nini babandi ko luka ba cotisation na ba église na bande ko baninga quartier bo luka ba cotisation tala ndeko na kufaki un mois deux mois corps ezaka kana morgue or na place peut-être testament na yo famille ya ko wele la soki obongisa ki ba obsèque funéraire na yo hein ezaka nango bambongo moko ya mike mike o tchaka chaque mois peut-être 10 livres obandi ko cotiser 10 livres ti mukolo ko kufa ba yebi déjà que osala ki ba obsèque funéraire na yo compagnie wana ko yakaka ande ko oyo au lieu que otike la mwasi na yo na bana to libota na yo comment fardo wana ya ko bana ko luka bambongo surtout awa na poto awa c'est très cher ya ko kunda mutu libulu kaka ya pamba c'est très cher ba obsèque c'est très cher kosomba ba cercueil mais soki o prepara ki na yo yango avant c'est beaucoup plus facile pour na ko épargner libota na ba comment na ba trouble wana ba situation wana difficile wana ya ko kende ko lukaka ba mbongo pourtant soko sala ki yango ce sera beaucoup plus facile c'est vrai ba tumingi baloba na préparé au moins net awa ba téléphone au moins na komso ozi téléphone allô yes allô ah, to bengi yo toza batu tosa la raba testament, to ko ede yo pona ko redige testament na yo. Ah, ozu is telephone o kati. O to bengi yo toza batu o tosa la ka, toza société o tosa la ka ba, comment? Ba assurance ya ba obsek. Eh, boni mbo mwa moli mbo, moli mbo la kufa. Mo si kana wana komone su telephone, pa! Oh, ezara nan wopi ma bete. Parce que à la fin de at the end of the day to kokufa kaka muto akotika la ekoko tindi na mokili azate to bonde la kaka nzamba sala biso grâce ndenga lobaki ke apesa biso mwa mikolo pote eba kozala na bandeko na biso peut-être que tozwa ki temps ya ko préparer à venir ya bana te nzamba apesa biso mwa temps tozala en bonne santé toi ba ko jouir na mapamboli oyo bana apesi biso toi ba ko jouir na mabota oyo apesi biso mais sinon sinon ezanzela na biso nyonso ezanzela na biso nyonso tala ba guerre kuna na Ukraine na Russie bande ko wana est-ce que le mois passé janvier ba yeba ke makambo boye comme la bango to lobi kaka muto yeba ki que lelo peut-être a koti ka biso na nzela ya COVID azwa kita ko se prepare te. Lelo peut-être ceux qui bamonaka, ceux qui pe balo barbayo kaka, baza ko lela, esika bazali. Po pasi o bango bamonaki, bat mususu, bakomi ko jouir na yango. Bana o babotaki, mwasi oyo balingaki mingi, atikali na kolela. Bana batikali na pasi, bat mususu baza ko jouir na yango. Ah, il faut za motema. Il faut za motema pour na kozwa eloko oyo ya yote. Même au nom de la fraternité. Mingi batu basala rabilo kwa ndenge wana. Bana ngope bakipa bangote après avoir tout pris. Babosa niku tu bana ndeko atika kibana. Mais vanité des vanités, tout est vanité. Heureusement que ce sont de comment on dit? Ce sont des biens périssables. Okozwa yango okoli yango lelo. Lobi pe esili. To ozala ovani na ndako wana obotoli ndako ya bana. Ofani nango lobi yo okokufa. To peut-être mbula makasi eye beti inondation ezindi. To erosion ezindi. Na esika osala bana na yo bolamu. Bana ya ndekono bolamu. Osali bango mabe. Nzambe pe na likolo azako mona. Les défenseurs des opprimés. Les pères de veuves, les maris de veuves, veuves, hein, na les pères des orphelins, aza komona. Si ko toza ko kende, na ba conseil poto kende na biso, ko chute pona ti na émission na biso,
Donc, en résumé, Tolobelaki, Likambo, il y a importance, il y a aussi là, testament. Tout à l'heure, testament, ezali document, oyo, ndeko, toko makal, ndenge toza na bomoi. Peut-être l'élo moutouaza pour la émission, oyo, azui mayele, abandi déjà koukanisa, peut-être lundi, na kobanda déjà koukoma testament, na oyo nazana yango, pour na eba, ko répartir ba bien nanga entre ma femme et mon mari. N'est pas un seul bossal yango entre l'homme et la femme. Si c'est toi qui pars avant, t'as l'endengue toko sal. Si c'est moi qui pars avant, t'as l'endengue toko sal. C'est plus facile. C'est plus facile et c'est mieux. Au somon, tant que bossal yango en concertation, bossal yango ensemble, soit bon notifié, et moi je conseillerais, tant que bossal yango kwa ndengwana, boko ki pe ko benga famille. Netingai, ndenge nzamba sala biso grâce toza na famille na biso oyo ya mobile na ngai na côté na ngai. Si par exemple il nous arrivait d'écrire notre testament aujourd'hui, nous savons quand même, nous savons que le cœur de l'homme est tortué, mais le loto yebi quand même que ezana bato o bakotungisa biso te to koyebi sabango ezana bato o bako assurer quand même avenir ya bana na biso soki biso tozali te. Voilà pourquoi transparence et seigneur liés à la rakati na ba couple. Mobali ozako sala ba makambo ya lolenge wana, moi sinon po azala na courant. Surtout na makambo etali ba bien, ba mbongo. Oyo bozana yango. Pourtant to bala na kato sala la communauté de bien. Biloko ya mobali na yo ezaya yo, ya moi sinon yo ezaya yo. Alors pourquoi na tango ya ko sala testament, okende ko sala yango en cachette? Moi si yaye baté. Ezala raté. Voilà donc total ici les lois importance il y a kokoma testament tant tozana na bomoi pour na ko éviter ba conflit de succession o yaka o tomoni ebele tant na biso eza mokie moyen to enumera ngo ebele ezate mais tant na za ko loba bino moko boza ko comprendre pe boza ko se retrouver peut-être na lisolo moko ya ba baninga na quartier peut-être lisolo moko na kati ya libota oyo esalema. Na kongo na biso wana eza ebele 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 na poto pe awa eza ebele ebele ebele. Alors conseil na yo ko pesa sikoyo conseil na baboti oyo to salaka ba testament to zala na culture wana ya ko salaka testament pendant que nous sommes encore en vie pe ya ko préparer ba funérailles na biso ya ko zwa ka ba assurance ya ba obsèques na biso pote tango to tiki mokili oyo, ezala beaucoup plus facile, to alléger tâche ya bandeko, oyo batikali na biso, po ete, batikala malamu. Alors, na ba oyo, bo extora kaka ba orphelin, bo yaka ko zela biloko oyo bandeko batiki, po bino bo wele la, bo banga nzambe, bo eba ke ya un dieu dans les cieux, ki voit, nzambe azali kolo, a défendre ka cause ya ba orphelin na ba veuve. Tant bino bo simbi ba orphelin na ba veuve, yeba ke bo simbi la prunelle de l'œil de l'Éternel, payé akobunde la bana wana. Alors na bino oyo bazali ba victime ya méchanceté ya batu, hein? Ba oyo basali bino mabe, boza ebele peut-être boko na nanga na poko na lelo. Tenez bon. Soki peut-être mikanda ezali boza ko landela ba dossier na ba niveau ya ba tribunaux, nzamba sunga bino afin que basa la bino justice. Mais sinon, tenez bon. Nzambe wana oya mona kamitema. Aye bibino. Pe ako rendre bino justice. Même pas na niveau ya ba tribino. Mais a changa ka vie. Ako longo la bino na vie wana ya pasi pe ako misi bino. Nesika mikolo pe batu wana basa la ki bino mabelo bi baka mwe bino ki boko mi pe batu. En conclusion, na lingi koloba ndenge nini. Eza ki très important. To yeba. Koti ke la bana na biso héritage. Toye ba kokoma ba testament na biso. Toti ka bango héritage en forme de testament. Oyo, bango bakoye ba kojur tango biso toza le susute na mokili. Et même d'ailleurs na lobaki ke tanto sa la testament wana. So ki ba na biso bakomi deja mikolo. Il faut qu'on informe bango pe baza la peu au courant. Ba ye ba ke oui ya un testament. En notre nom, au nom de notre famille ou papa na biso akomi. Po ye ba kosunga bango. Tango et sengeli ko défendre ba droit na bango si seulement si likamomoko et komona na yamabe na sima ndeko tango zana bozwi yeba ko sunga libota na yo tango nzamba pamboli yo yeba pe ko pambola bandeko na yo yeba ko pambola baboti na yo
bozwi wane zaka apona yo moko te to pona bana na yo. Yeba ko pambo la bango, yeba pe ko sunga bango, po ko longola, demo wana oe ya mute mamabe ya ko kota, tamo yo kufi bana na yo, batika la na pasi. Na suka na olo babwe, tolobeli likambo ya eritaj, na bozwi oe nkola koko pesa biso na sena moi, epa ewa pituzali seba pelerin. Me ezali na eritaje moko. Oyo libota eko ya koboto la te. Oyo bande koto diabla koko boto la te. Ezali Yesu Masia. Papa tango zako bongisa. Eritaje pona bana na yo. Petango zako koma testament pona bana na yo. Yeba ko pesa bango. Eritaje oyo. Ndeye na utu koloba. Oye esu kakate. Oyo baboto la kate. Yesu Masia. Yenda azali source ya bomengo. Atako. Soki ba yeko deranje bango na na héritage yo tika ki na nzela ya testament. Me Yesu wana kwa zali source ya bomengo nyonso bako ko botola bango yete. Yenda ko pesa bango makasi na ba circonstances wana baye bako kola baye bako tamba pe akotombola bango. Yenda zali la source de toute chose. Yenda zali la source de tout bien, de toute richesse et richesse oyé a pesa ka eza impérissable. Mais richesse o biso totik el raba na biso eza périssable eza ya tango moke ekotika la pourtant on tokufaka tokendaka na eloko moko te toyaki maboko pamba tokokende pamba yango etinda kingai na tiela bino lo yembo o na tiela kibino ya mokili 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 oyobani ngapasi deko yebaka Mokolo yoko kende, bandeko bako lela, baninga bako ganga, pasi mawa. Bozui na yo, ekoza la pona bandeko oyo batikali toyaki maboko pamba tokokende pamba di makolo Yesu c'est l'héritage le meilleur héritage que nous pouvons donner à nos enfants Jésus-Christ tikete nkolo Yesu Masia. Oyo azali le meilleur héritage oyo tokoki kozwa na se na mokili oyo où toutes choses sont périssables. Azala sokle oyo esimbi mabota na bino. Azala sokle oyo esimbi ba couple afin na kopesa bango mayele bayeba kobatela bana bayeba pe kokanisa lobi ya bana afin que bana wana ba perpétre héritage oyo bolamu oyo ti na ba génération future. Merci na bino nyonso bandeko. Oyo bo sila ki kola nanga na pokwa na lelo, c'est vrai te déborder moi mouke, mais il en valait la peine. Te outi ko si sa émission na biso, na pe sa rapidement, mbote na bandeko mousousou, Vicky Boukoli, merci Mami, Mami Dacosta, merci Jésus, Jésus, merci Serge Apepo, merci Vivian, oh Vivian Maheta, hello darling, merci beaucoup. En tout cas, voilà, merci, merci Claire Manoka, merci. En tout cas, boza ebele, boza la ki fidèle, na pesi bino sou sou rendez-vous. Boye bi émission na biso oyo, c'est chaque samedi. To tchang osiko désormais à 17h30. Donc chaque samedi, nous serons live avec un autre numéro sous les vents du changement parce que nous voulons changer la communauté. Nous voulons changer les mentalités pour la communauté na biso ekende li boso. Boye bi, to zali pe na chaîne na biso YouTube. Bo kende, en tout cas, na bonde li bino. Bo kende na YouTube. So bo beti YouTube. Boluki kaka sous les vents du changement TV. Boko mona maman Angèle afungoli maboko azako zela bino. Boko ndeko s'abonne. Bo like pe ba émission. Pe bo partage ango. To sali moi ba émission moi ebele. O ezali ko sensibilize communauté na biso. Boko sepe na yango pe ko sunga ndeko moko. Na pe si bino mbote pe kimia na mabota na bino. Bye bye et à la prochaine. Oh.
en battant pour l'unité, en Jésus, Natango na suka yoko kota lola.